Mama Yenga, une très belle chanson, chanson de Koffi Olomide feat avec Mama Cindy Lecoeur, une chanson qui fait jaser, qui fait parler beaucoup de personnes sur tous les réseaux sociaux. Malheureusement, au lieu que les Congolais va recevoir la chanson avec toute gaieté, avec joie, il y a toujours des inciviques, n'amilé toujours les Congolais. Précisément, Bawal, Oyo, Bazako, amené analyse Nabango, juste Bazako porter analyse Nabango contre la personne et la légende de Nabiso, Koffi Olomide. Yangonde Kolobela na émission Oyo. Une chanson qui ne parle que de l'éducation. Koffi Olomide Azako martelé sur l'éducation des parents envers les enfants. Azako Loba, ba para baye bako gérer bana, baye bako orienter bana, coéduquer bana. C'est un message vraiment bien éducatif. Oyo ba Congolais, il fallait ba s'apprendre nango, ba s'accaparer nango, ba zala na fierté comme on a les gens de Mounene Lokola Koffi Olomide. Azako continuer ko éduquer masse. Mais comme Koffi Olomide, il est mal aimé, naba empire, il y a mensonge, empire, il y a destruction, il y a masse, empire, il y a bateau, bazako désorienté jeunesse, naba vérité, bazako ya, ezala, bango nyonso, balobela kafali, batu tout, sans exception, ba demer nyangi, ba Aïdor, ba soki ba Bev, bango Thierry Mombaya, bango nyonso, bazako sala, bazako monter toujours kabale, pour na ko bimisa, Koffi Olomide un mauvais papa, bazako lobake, Koffi ayembeli mwana na Eddie Diston. Bino ba oyo bozaka na mato ya koyoka bien te, Koffi Olomide aleka na ba télévision, combien de fois pour na ko défendre Eddie Diston wana? Combien de fois ba série ba photo moko ya bien ezalaki ko circuler na réseaux sociaux Koffi Olomide alobaki il faut ko attaquer nga attaque moi au lieu ko attaquer moi na nga il faut ko pe konini ko lobela moi na na douceur aza ko défendre moi na ye kala mingi te awa alobaki Didi Stone c'est mon sang c'est ma fille botika ko s'attaquer na ye papa oyo ayebi valeur ya bana papa o ayebi valeur ya famille na ye c'est Koffi Olomide er boza bino ba boza ko lobela fali boza ko satake na Koffi ke aza ko ayembeli mwana c'est parce que bozo comprendre message te boza na capacité à comprendre message ya kilobo ete bino bo meseni na ba insulte na bo meseni na ba insanité er ba tukolokola ba Koffi Olomide bazo memela bino message sika ya un message moko éducatif bozo comprendre message te bozo porter message na makambo ya pamba pamba sika tozonga na papa eyenga parce que bolingi tokene makambo tolongwa na contexte ya nzembu to banda ko pike batu bolingi tolongwa na contexte ya nzembu mama eyenga to banda ko pike sika tozonga kaka ane passé awa nani akobima papa eyenga. N'est-ce pas que Nzembo ezolobela bapara bo édiquer bana, bozala wana pona ko guider, pona ko orienter bana. C'est ça message ya mama yenga. Bolobiki aza ko satake na mwana na ye. Boza ko sous-attendre aza ko satake na mwana na ye. Sika boza ko bosa na ke côté kuna, côté Fally, Aigle, El Marabioche. Yena mwana na ye ya mukolo, mwana na ye liboso esimba kate. Ezalaka toujours tokende tozonga boyebi yango ezalaka pe na molilité ezalaka na réseaux sociaux na ba place publique nani mutu alobela yango te nani mutu amona yango te sika mutu lokola demer niangi ozwi ba mususu wana bakombo ezokima kimanga kutu boza na audience ya koya ko reprocher Koffi Olomide na nzembo oyo bino moko bozo comprendre te. Awa tango ezalaki makambo ya Fally na Keina. Bozalaki wapi? Ba video oyo bino bosalaki pona ko interpeller Fally Ipupa. Eza wapi? Ba video etikala jamais kosalema. Bozalaki par contre ko nini ko lakisa na monde ke mwana nde aza na tort. Ba papa de demer mwana mwasi oyo aza deja na bana. Mais aza ko comprendre te valeur ya kozala. Ya kozala éducatrice. De mère, vous comprenez Valéria éducation.
comme osa blindé, osa blind, osa aveuglé, na makambu ya mbongo ya makambu ya ba wario, osa bosa na ki éducation, esa fondamentale na vie ya mwana. Kofi, lui, il continue à éduquer la génération, aza ko continue ko éduquer masse. Bolinga bolinga te, bobi misanzembo na contexte nango, bobi misate, il est toujours le guide côté éducation. Aza ko éduquer bana. Mais bino sika, oyo bino boza ko bomba, bomoni ke ye aza le plus grand éducateur ne fali poupa, ye bana ne baza ba exemplaire. Botala, botala. Ba awa longola ki tatouage na écran na vinani na public tatouage a part ko longola tatouage malobani nezala elanda ki tatouage wana ye aza soki papa soki bantu soki mwana manke respect soki aza ko défendre yete donc ye pe aza boyoka ki makambu ya un papa soit disant papa bantu soit disant sika ba papa eyinga nana kozala papa eyinga soki to komi kolongo kolongwa na contexte ya mama eyinga to kena ba contexte obino bozokota na kati ki sera papa eyinga so honte a vous soni boza batu moko ba inutile na communauté boza vraiment ba demer boza batu pamba boyebi makambute boza wana kaka pona ko soki ezali kambu ya fali bozo bimise mutu moko bien bon naebi ezande eza bongo parce que boza ko dépendre na bango olia mbongo ya fali amemayo na poto apesa akabelo ba visa oza obligé ya kolobela fali eza na mususu na soki beve même chose fali apesi yo vie apesi akabelo visa afuteli yo billet osa obligé ya ko porter toujours kombo ya fali likolo quel que soit les biens et les mal toyebi déjà mais comme ba valeur toujours eza ya ko protéger ba valeur lokola ya ko fiolomide ba valeur o eza ko mema na musique na biso le seul musicien bon aza parmi ba musicien to mutu lokola o rapper aza kana ba comportement na ya ko protéger famille c'est le na makambo na ki la ndenge ya ki ko fiolomide il est le seul musicien ou est capable ya koleka na réseaux sociaux na ba plateforme ya réseaux sociaux pour na ko défendre famille na ye bola kisanga mutu mususu o to monaka ko fiolomide soki mwana likambo esali akotelema ko défendre mwana na ye parce que ayebi ça c'est son sang à part makila na ye aza na lokoti valeur ya mutu eza famille na ye éducation ou aza ko pesa soki le loko fi aza te I ayebi ke aza ko tika éducation ya bien. So toke sou na babiloko boza ko loba ba pike wana. Soki ko fi alobi ba mama boza la na capacité ya ko éduquer bana, ya ko orienter bana, ya ko gérer bana. Po boza ko bwa ke le libanga, boza ko loba ke aza mutu mabe, aza ko satake na mwana. Soki aza ko pesa message e pa ya ex mama na ye, mama ya bana na ye, ex femme na ye, alia, abi alia, oriente mwana, parce que c'est elle qui est la maîtresse ya makambu nyoso, ye mtu azana mwana na ndako. Didi son sibi aza deja mukolo, me po kuma mukolo, azana ba éducation de base ou azo kola nango. Soki alia pesi yete, soki alia azako pesa yete, kofiolo midia mwani ki alia baby si mwana, olie kofiolo midia, atika la kaka bongo a préféré ko édiquer nation mobimba a pesi conseil na nation parce que soki amoni ke côté na ye asali pare na ye mais côté mususu alia a bébé si pare na ye qu'est-ce que ko fio le média ko sala attaque parent attaque éducateur à masse azolingate eloko e comme lié e comme la pebino et loko e comme lié azolingate comme la biso apesi biso conseil toye bandenge ya ko orienter bana toye bandenge ya ko éduquer bana toye bandenge ya ko solola na bana toye bandenge ya ko éduquer bana en général kofi apesi biso conseil na communauté mobimba mutu nyosa ko trans ako sala transcription ya nzimbo na ko translate nzimbo wana ezala na anglais ezala na français bato wana pe ba ko se retrouver parce que tozana légende moko oyo azana esprit azana idée ya ko nini ya ko rappeler ba parents musala na bango rappeler ya misala
il y a éducation parce que Moussala de base il y a un parent et ça peut éduquer moi c'est que demain tellement que Ozala Kanayo yumbu yumbu Ozala Kanayo moi si facile qu'elle est pété Ozoye bapté ba Valérie à moi na moi si moi Valérie na yo demain ce que Ozoye bapté et ça peut éduquer moi na yo ce que Ozana moi na moi si yeba que ba makambu nyoso zo oza ko sala zalaka na limite parce que bige mwana wana azokola un jour nyoso za ko sala ekozonga kozala karma a oza ko finga batu bebi ko edike bana te tozotale la pe mwana na yo mwana na ope azokola akotika la mwana mukete azokola soki le loza na 2 ans lobi akoma na 4 ans kote kuna koma akoma tina 10 ans tokotala So, yo koma kupesa batu leson morale na eza la rebu chulo yo kaka kombana rebu. Niki menga, yo kombana niki. Soki mwana mwasho nani oyu. Soki keina ipupa, yo kaka na kombana bana. Makambu nyoso oyu itali education. Yo za kukombatri yango. Batu baza kukombatri fali pona kudesoriente batu. Pona kudesoriente bana. Yo za kudefendre fali. Donc za kudefendre desorientation. Oza prete pona kudesoriente batu. Awa kofiolo mide la legende. Oyo aza kupesa education na monde mobimba. Paske nzembo wana. Eza kaka famine batu baza kuyoka yangote. Biso toyoki, bino pe boyoki. Elbo za koloba, adrese nzembo angwe pa mwana. Po mwana asala ki lika moko boyiso ki na Mexique, asala ki makambo wa sindi. Eske mutu akoko sala lika mbo, nzembo eksalemi, ekoti studio basali pe klipe na de jour, ata bino moko. Donk nzembo ane zala ki nango, tamo su kofi azaki deja prete, ya kosala lika mbo na ye, ya kobimisa nzembo. Esali koinsidans, me bino sika, bo porte, pourquoi bo sika le jame kosala kosala reproche na nana ni na Didistone. Est-ce que Didistone yango pe ezalaki coïncidence? Donc il ne faut pas ko konini ko kotisa makambu o ezangi tina na makambu ya musique. Kofiolo mide azamu a s'inspirer chaque jour. Tamu kofiolo kozala na plus de 1 million de chansons chez lui. A kozala na ba 500 nzembo na ebimate, ba 1000 chansons na ebimate. Chaque jour po na ye et puis azamu to ebi ko se mettre à jour. Nzembo wana ndenge toyoki yango bozwa nanu esprit ya et ya message obozi na kati demeure officiel kozala kaka likolo te lelo ba vie oyo eza ko ambri eyo ozo se plana ba vie me keba sima ya ba vie eza na makambu eza na batu ba bandage YouTube avayo lelo baza wapi. Lelo baza wapi, ya bana basi lisusu, baza te, lelo natao na minito na usala video, yo moko ebi ke baza aka lisusu te. Sika yo oza komimona ke oza eternel, yo ebi koloba, yo nde muto pesa ka edikasyon, muto ata moko te ayebi edikasyon koleka yo. Meto zotala, oza pe na bana, bako kolaka. Oza pe mwasi ozo kola, tozo mwona pe komportema na yo, yo kutu komportema ya malunga, penza ezate, parce que au moins déjà na plus de 4 5 garçons na moins de 5 ans aux na plus de ba soki 6 garçons aux moins ça ko pesa batu conseil et ko pesa batu conseil nini ko pesa batu conseil nini yo moins si ya simple ya facile boye ngam tuna bino Gilmas na sali vidéo pour na ko défendre par exemple Valérie Amoutou lokola ko fiolo mide une légende vivante. Une personne qui a de la qualité, mutuye falaki toba na ko protéger, kutu na ba pro na ba pays musu soki muta bandiko lobela kufika ka bilobela boye, okozwa problème, parce que bazara rare batulokola kufina monde bazala karare, toza na pièce rare na Congo, tozoko ko protéger te na mutulokola demeure aya ko porter ba critique négative envers mutulokola kufilo mide. Et puis ba gouvernement baza kotala mutu faki ba interpeller ba tulokola ba demeure wana faut ba interpeller kabango parce que baza ko exagérer na ba bev wana soki bev soki nani ba tiri mumbaya ba gasumo ko boye baza na aisance baza na esprit ya kimobalité buzoko ka buza ko sopana kaka mutu lokola bev azo kende ko bimisa makambwa soki tabule azoye bateki makambo ya tabule ezo kende ezo depane na temps na ba circonstances ba ane 70 na ba ane alelo eza diferent bata wana tozalaki nano na ba tozo a peine ko tozo ko bima na ba colonisation ba segregation ezana ba makambo na nyoso
azokoka ko balancer makambo wana te pona ko tia ba nini a comparaison a contraste na makambo ya kilelo. Les hommes qui ne réfléchissent pas, ils sont là juste pour na ko parler sans faire des analyses. Et puis ba to abonné baza ko ba toza ba chroniqueur, toza ba analyste. Bino bo sala chronique wapi? Boyebi ko sala chronique, chronique ngi ko lobanini. Na bo koma ba journaliste te, mais bozo le kana étape, bozo le ka kutu ki journalisme, bozo ke netina chronique. Yo sala chronique. Babe vana ba chiri bino bo sala chronique. Analyse ni na malonga bo sala. Analyse za ka pona mutu moko, yenda za bie ba misu baza mabe. Vrai analyste. Pesa kote ya bien, kote ya mabe. La ki sa pe katikati. Soko za analyste ya solo. Nga ena za mutu na bino na lobaka ba verite. Eko memananga nga pe epa ite. Donc, naza sansi ako pesa bino ba verite. Nazo vive na ba YouTube ite. Nazo vive na ba nombre de vite. Oya kota la tali, oya tali te atiki. Men naza kakawa. Na kopesa la bino ba element vrai. Na kacha ba analyse na nga. Ok, bo sepe la. Bo sepe la te. Bo partage, bo partage te, bo like te, bo tala te, bo commenter te, message bo zuyango deja. Nga mutu na bino Gilmas, muyomba ya batoto yote.